has to become an addiction. Tala, lo sambo ife koma lokola momesano na yo. Nengo koki kolekisa journal yete. Fufu. Pauvreté eza kindoki. Batata na biso basalela kindoki ndozo mona tuzo bunda na kindoki wana pauvreté. Na sakoli pona yo kindoki wane bukana na se apuye. Poverty in the church is a white man's mentality. Tala bobola na kana église za ka mentalite ya mondele. Enslave an African man. Po a komisa mo africain mo umbu na yo. I see churches Na kanisa ka église and Americans. ba oyo bazana ba américain. How they are suffering. Eza na se ba américain ndenge zo souffrir. Believe in poverty. Kondimera pauvreté te. I hate poverty. Na yina pauvreté. I curse poverty. Na yina pauvreté. I pray against poverty. Na sambela contre pauvreté. Poverty is the enemy of the gospel. Pauvreté azalaka monguna numéro 1 ya évangile. The same Lord is the Lord of all creation. Kaka nzambe oyo yo tozo sambela ne nzambe ya bikelamu nyonso. When you believe poverty as a mentality, Soki ndimeli bobola lokola mentalité. No, c'est fini. Stop, c'est fini. No. In the name of Jesus, I can't stop. I refuse to stop. Naboyi kobunda How na vie. can I work? Comment na kosala? How can I work? Others are paid and I'm not paid. Comment na travailler na ofuta mateka msema ofuta. Alias, no, c'est ça, c'est my local. Fire. Poverty is bad more than cancer. Pauvreté eza na passe koleka na cancer. Pray and flash it out of your system. Pray and flash it out of your Sambela system. pepi misangu na kati ya system nao. Connect in the name of Jesus. Connecté au nom de Jésus. Turn to your neighbor and say connect in the name of Jesus. Baluke pa mutu aza pembeni yebisa ye connecté au nom de Jésus. Connect. Shake him and say connect. So ladies and gentlemen, Siko ba mama papa bandeko. tonight I want to tell you how kings connect. Lelo na lingina yebisa yo lolenge bankumu ba connecta. How many are kings here? Combien bankumu awa? How many are, you know a king? Oza nkumu nesika awa tombola loboko likolo. If you feel the kingly anointing, Soki oyo ozo santi onction ya bankumu tombola loboko likolo. if you're a king, Soki oza nkumu. tonight I came to teach you Lelo na yepona enseigner yo. how do kings connect. Koma bankumu ba connecta. There is somewhere you're going. There is somewhere you are going. Eza nesika ozo kende. You are going to be a king. Ozoke kozala nkumu. But how do you connect Mais as a king? koma o connecter lokola nkumu. Shout and say, I connect. Ganga makasi loba na zo connecter. No, I don't hear you shout it loud. Na Say, I yoki yo connect. bien te ganga ngo bien makasi. Ladies and gentlemen, Ba mama ba papa. anything in life, Nyoso na bomoi it takes connection. ezwaka connexion. If you have the right connection, Soki oza na connexion ya malamu, your life will be better. bomoi na ye kozala pe bien. If you have the wrong connection, Soki oza na connexion ya mabe, your life will be worse. vina ye kozala pe ya ekozala bizarre. In the church, Na église, if you must break through soki olingi odusola, the first connection, connexion ya liboso, you must be connected to il Jesus. faut ozala connecté pa ya Jésus. You must be born again. Il faut ozala muto ya botami sika. You must give your life to Il Jesus. faut pesa bomoi na ye pa ya Jésus. Without giving your life to Jesus, Kozanga kopesa bomoi na ye pa Jésus, you're outside connection. oza libanda ya connexion. Nobody connects to Jesus Mutu moko te oya se connecta pa Jésus, and life never changes. pe bomoi na ye boya kobongwana. When you connect to Soki yo Jesus, connecté epa ya Jésus, life changes bomoi na yo échangeaka. in so many ways. Na ba domaine nyonso ya vie na yo. Slap your neighbor and say connect in the name of Chiffre Jesus. vaze oyo aza pembeni ata na lipeka yebisa ye connecté. So let us see how kings connect. Tika tomona sikoyo awa na Bible bankumu ba connecta ande nini. We read in 2 Kings chapter 20, Totangi na deuxième roi chapitre 20 verse 1. à partir verset 1 We read on. totangi. Let us see a king how they connected. Totala bankumu ndenge ba connectaka. Rapid.
Deuxième roi chapitre verset 1 et le Bible. Na elekuwana. Mokonzi Ezekia abeli maladi moko ya liwa. Prophète Esaïe mwana ya Mosa ye kotala ye pe alobi na ye. Yawe alobi boye. Bongisa libela makambo na yo. Pamba te okokufa. Okobika te. Bongo Ezekia abaluli elonge pa ya mir. Pe abondeli ya oboye. Ah Yawe. Kanisa ndenge na tambola na busembo na salaki makambo ezali malamu na miso na yo pe Ezekia alelaki mingi penza tango Ezekia atiki mokonzi liboso te abima na libanda yawe alobi na ye zonge pa ya Ezekia mokonzi ya ekolo nanga pe yebisa ye yawe nzambe ya koko na yo David alobi boye na yoki mabondeli na yo na yoki. Oh, I have heard na yoki na kanisa kamene lingeza la mekome zate. Hey! Loba hey! Beta mutumo kombata loba connect. Mama tanga toyoka alobi nini? Alobi boy. Zonga pa ya Ezekia. Zonga epa ya Ezekia. Mokonzi ya ekolo nanga. Peye bisa ye. Ngai nzambe ya koko na ye David. Alobi boye. Soki alobi na koloba liso. Bande kotoluka nzamba loba. Po soki nzamba lobi na koboya. Soki nzamba lobi na yo na kotelemela yo. Nani? Oya koluka kotelemela mabele komela ye. Na yeko sakola pona yo. Sakola papa na profesia za likolo ya nzoto na yo. Oya zoluka kotelemela yo. Na minito mabele fu wa mapona sala nini akota. Kala. Eza na bato avandi na église azo peso ata posa à côté ya te. Longwa kuda awa to sala kama makelele. Pesa nga makelele na yo kango. Maloba to tikoloba yuzo kwa kila ngomu ninga. Wana yangati. Wando kia vina yo na sakoli pona yo maloba weza yo. Beta mutaza pembe na loba bazo sakola pona yo longwa kuna. Connecté. Alobi nini mama kikisiri sato yoka. Nazongeli. Alobi boy. Alobi nini? Zonga pa ya Ezekia. Zonga pa ya bana parlement. Amen. Mokonzi ya ekolo na ngai. Bakonzi ya ekolo ya Kinshasa. Yebisa bango. Yawe nzambe ya koko na yo. Nzambe ya bakoko na bino. Nzambe ya Abraham koko na bino. Alobi boy. Na yoki mabondeli na yo. Ayoki mabondeli na bino. Pena moni Mpena moni ndenge otangisi mai ya miso. Pe azomona ndenge bozo tangisa mai ya miso. Yangu wana nakobikisa yo. Nakobikisa yo. Nakobikisa yo. Zamba za mobikisi. Yesu aza mobikisi. Okobika lelo. Okobika lobite. Okobika lelo. Connecté. Yamba lobiko na yo. Lobite lelo. Beta maboko na mololo ya bien. How do kings connect? Bankumu ba connecta ndai nini? Prophet ayena sa prophecy. A prophet comes with prophecy. Prophet ayena prophecy. Oh, mokonzolo kenda kufa. C'est non. Alobite? Alobina kotala yote. Ngana yebi ku place na connecta. Na yebi. Bible lobe baluki. Tala vaze loba oyezata ya kotika bilobela bato baluki.
bato balekisi na koloba akobanga te, akobala te, akosimba mongo te, akokenda liboso te. Baluka! Nalingo telemo loba na baluki, pardonna baluki. Mwana nzambe kishase zo sakola pona vina yo. Bazolo boko balate, bazolo boko bongate, menzamba tindinga na yebisa yo. Baluka, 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 baluka. Tourne, tourne, tourne. Tata oyazo baluka, aza prophète ya nzambe. Ayeko sakola pona Ezeke. Alobi bongisa ndako zokufa. Alobi ye na yoki. Pe na yebi ke maloba ana oti kolobe ute pa nzambi. Mena baluki. Aboluki pweta sala nini? Asambela. Na yebi te profesi wana esike uti. Ekoki kozale ute pa ya nzambe soit ute pa ya Satan. Mais na promettre lo komoko soko baluki makambo pe ko baluki. Papa tozana batu na Bible. Tozana batu na Bible. Nzamba lobi ba baluki makambe changer. Ba baluki makambe. Parce que soki ba baluki nzamba changer maloba na ye. Satan enda ko changer maloba na ete. O bitumbelo na bino balobi bino ko bala gate baluka. Mais erozo baluko zo baluka ko sala nini? Ozo baluka na kati ya losambo. Era baluki abandiri kataka raboko sikataka. Rikataka raboko ratatatatata. Nzambe kanisa bolamu kanisa sala kana parlement celeste. Nzambe kanisa bolamu kanisa ba semence nanga na sala na parlement celeste. Kwete mo sala na yekenda liboso. Eke liboso. Soko baluki na étape na période ya losambo banda koyebisa nzamba kanisa. Baluka. Nyoso bazolo ba baluka. Nyoso bazolo ba baluka. Tozana taya ko baluka. Baluka bino bozola na butu wanozo baluka. Na katwa losambo contre maloba ba koko o baloba ke ko bongate. Ozo baluka na katwa losambo contre ba sose, contre ba edingwe, contre ba ndoki. Ozo baluka ko changer maloba na bango. How do you connect? O connecte nini? You turn Obaluki and pray. Osambeli. So when you pray, you are connected. Also connected. Prayer is connection. Losambo esa connexion. We have 3 power sources. We have 3 power sources. Naba source ya energy misatu. 1 is prayer. When you pray, you connect. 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 Pray in faith. Like we prayed here. We believe that avato koma le 31. Solution ya bato yonyos. E monani. E komonada. Sokyo kobeta maboko. E monani. Ndenge rakete za awa. Ndenge fote za awa. Makambezo baluka. Makambezo baluka. Makambezo baluka. Makambezo baluka. Makambezo baluka. Prayer is connection. Esa connexion. Mama. When they took me in prison in Brazza, I connected. Na connectaki. Na lobi bato ba yebi mutu basimbite. Ako komela bango moto tiba ko sanza yi. Basanzinga te. Bambi mikoloba batie ba fete. Église kufi. Ako sila. Ako zonga gate. Na bandaki minui. Panda tongo. Place na fuka mina zo bouger.
rekototototo Zambe na kotala soki bao balukaka ye rasata baishiwaka rekoyabo mengana liste rendoro ya bato baishiwa nazana priez priez priez. I would pray Na barako sambela until I felt the prison I was shaking. na yoki ke na boloke ska na zezo ningana. When I started praying, Tango na bandai ko prier nobody would sleep. mutu moko te ukai kolala Every night butu nyoso was an opportunity ezalaki libaku to pray pona sambela because my life was under attack. parce que bomo inangezalaki na se attack. I knew that the only way to come out Na yeba keka lolenge ya kobi mananga was to connect to the source na connecter na source of Jesus. source ya énergie. I began to tell Jesus, Na bandiko yebisa Jésus remember, kanisa remember, kanisa remember, kanisa remember. kanisa When my enemies tango banguna nanga were saying I'm finished, tango balobaki na suki Jesus was saying, Jésus banda koloba you are starting. yo ozo bandande Connect, connecter connect. connecter A man of prayer, mutu ya losambo a woman of prayer mwasi ya losambo can never be grounded, akoki kotiama na mabere te cannot be grounded. akoki kokanga mesika moko te. When you pray, Soki osambeli there is movement. eza na mouvement moko. When you pray, Tango sambeli things begin to happen makambe koma kosalema supernaturally. na ndenge ya surnaturel. A praying church Eglise sambela is a strong church. eza eglise moko ya bopikiniki. A prayerless church Eglise ya sambela kate is a weak church. yango nde eglise ya botawo. A praying believer Mondimio ya sambela is a winning believer. azalaka mondimio ya longa. A prayerless believer Mondimio ya sambela kate is a weak believer. yende mondimi ya botawo beta maboka tata mololo ya bien. I prayed all manner of prayer. Na sambelaka na lolenge joso ya priere. You are my witness. Bino boza batemwe nanga. This is my testimony. Oyo eza litatoli na ngai. Nakoki koteya yo ya musika te. Zambe Nakoteya yo oyo monaki. Makambo otoluti koleka nango 10 mois. Eza témoignage po tobimi. Soki na bimi yo pozo bima. na bibi Soki na bimi yo pozo bima. na bibi Soki na bimi yo pozo bima. na bibi. Poloko nyonso sataniko zo bima. Hey! Connecte. Connecté, connecté. Loba connecte. Connecté. Salaboy na connecte. Chauffer. Yane mozo chauffer wana zo connecté. Kane mozo chauffer ozo connecté. Chauffer. Connecte. Listen, Yoka. a man of prayer, Mutu alosambo. a woman of prayer Mobali yobe mwasi alosambo. can never be defeated in life. Akoki kweshuote na pomoi. A man of prayer, Mwana mobali alosambo. a woman of prayer Mwasi alosambo. can never be defeated Akoki kweshuote in life. na kati ya pomoi. They may laugh at you today, Bakoseka yo lelo. but tomorrow Me lobiolo. they will celebrate you. Bako celebre na yo. They will laugh to you Bakoseka yo. today, Lelo yo. but I prophesy Mena sakoli. tomorrow they will celebrate your victory. Lobio yezo ya bako sepere longa na yo. Yo mama na papa ya losambo na ye kosakola toye kocelebre libala na yo, Toyambiango. toye kocelebre kosomba ya mutuka na yo, Nayambiango. toye kocelebre ndaku na yo, Nayambiango. toye kocelebre voyage na yo. Nayambiango. Bonne fête. Connecté. Bana nzambe naza 100% sire koleka bana pe perde ya biso eza 100% sire eratagate connecte okomona loboko nzambe, connecte okomona elonga, connecte okomona lobiko, loba na connecte. Nani abeti maboko na mololo.
When you pray, soki osambeli you connect. oconnecte. Hezekiah Ezekias told prophet Isaiah, alobi na prophète Esaïe I know na yebi that whatever you say ke oyo nyonso oza koloba comes to pass. ekokisamaka. I know Na yebi you are even a prophet of mpe God. oza mosakoli ya Nzambe. You are not a Satan's prophet. Oza mosakoli ya Satana te. But let me tell you, Me tika na yebisa yo. I know how to pray. Na yebi ndenge babondelaka. Mr. Prophet, Papa prophète, thank you for your prophecy. merci pour na masakoli. But I'm not happy with your Mais prophecy. na sepeli te na masakoli na yo. Your prophecy Masakoli na yo is not in my program. eza na kati ya mabungisi na nga te. Your prophecy Prophétie na yo is not in my vision. eza na kati ya moniseri na nga te. Your prophecy Masakoli na yo is not in my arrangement. eza na kati ya barrangement na nga. Thank you, Mr. Prophet. Merci tata mosakoli. But I don't need that prophecy. Mais naza na posa ya masakoli na yo te. I am turning around Nga naza kotourner le dos. to connect Nazo connecté to the source of prophecy. na liziba ya ba prophétie, liziba source ya énergie. I connect Nazo connecté to the source of prophecy. na liziba ya ba prophétie. I turn to connect Na baluki pona connecté to Jesus, et pas ya Jésus. the Son of the living God. Mwana nzamba bomoi. I connect Nazo connecté through prayer. na nzela ya losambo. And he began to pray. Pe abandi ko prier. How did he pray? Asambelaki nde nini? He began to tell the source of prophecy. Abandi koloba na liziba ya ba prophétie. Hey, source of prophecy. Liziba ya prophétie. This looks not to be fair. Sorry. This is not fair. Oyo eza malabu te. Jesus, Eza bosembu you te. spoke to us. Olobaki, Nabiso. olobaki na biso. Boya to raisonner. Aha. Lelo na ye to Lelo raisonner. na ye poto raisonner. Yesu vanda. Tofandi. Pardon Yesu. Eh. Na yoko tindi musakoli kenga misalesi. Eh. Mena programme na ngai. Nasomona eza na vision na ngate. Siko vision na yo nde wapi? Na ye to raisonner. Kanisa. Mabonza na ngai. Aha. Kanisa. Ya solo wana. Naza patene na parlement celeste. Olobi ya solo wana. Oyebi jour balinga bakanga église. Na yebi. Nga mutu nasangisa $100. Na kanisi yango. Oyebi jour baraka zalaki makolo. Na yebi yango. Nga na pesa ye mutuka. Ya solo wana. Oyebi jour église zalaki na lopango te. Fala na yebi. Nga na somba ki lopango na église. Ya solo wana. Tiko pona connexion wana na sala kala. Nazo yoka. Bakisela ngata. Zwa yango. Zwa kenza, zwa kenza, zwa kenza. Zwa kenza. Naloba te. Loba. Nalingi naloba na mutu moko. Que prière ezali ko raisonner na Nzambe. Naloba ngo lisusu. Prière eza ko raisonner elongo na Nzambe. Eza dialogue. Na 40 jours oyo. Bimisa makambo nyonso sala pona ye. Bimit soko za nango te banda. Bimisa loba na Nzambe yebi na gania ba am. Loba na Nzambe yebi ngana kombo la église. Loba na Nzambe yebi ngana sokola ka batole. Loba na Nzambe yebi kilta veba na ngana na bongisa ka bakiti. Dialogue na Nzambe. Sala ne loko ya ko raisonner na Nzambe. Yeba ko dialogue na Nzambe. Ezaki na mutu moko na lingaki na benga na kala. Avakenda lobi papa avana kenda. Na sengi pardon. Mais papa ko bossa na te. Oyebi jour tel na sala boy. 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 Abandi ko raisonner nanga. Alobi na kei mekanisa atabola mu mibale. Na lobi na petit vanda. Kokende te. Kokende te. Connected. When you pray, Soki osambeli, you are connected. oso connecté. If a king prayed to connect, Soki nkumu asambeli pas connecté. if a king prayed to connect, Soki nkumu asambeli pas connecté. who are you not to pray? Yo nani po osambela te. If Baraka, Soki baraka for him to connect praise, boye a connecta ka sambelaka. who are you Yo nani not to pray? yo okosambela te. If Jesus
soki Jésus connected through prayer, a connecté ki nazala losambo, tell me yebisanga whose daughter or sons are you? bana bibali pe basi boza ya nani? Every prophet Prophète nyoso in the Bible na kati ya Biblia connected in prayer. a connecté ki nazala ya losambo. Shake your neighbor and say connect. Ningisa vazana yebisa ye connecté. Connect. Connecté. Ningisa ye ya yebisa ya connecté. Write this down. Write this down. Write this down. Loma koma. Write this down. Koma yango quelque part. Prayer. Losambo. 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 Is a power source. Eza source ya énergie. No prayer, no power. Ngu prière te, ngu ya pe kozala te. Salaboy litoy. Nini wana ezotoka? Nini wana ezotoka? Aloba, nini wana tozozwa nini? Énergie. The noise group ezo sala. Nde kura tozozo. Amen. You peloba. There's a time I enter prayer. Tangu sasa ina kwa losambo. I sound like a group. Na koma kana somo ko net group. It is not me praying, Eza nenga itazo sambera. but the spirit is. Me esprit kati na ngezo sambera. When you are speaking in tongues, Soki zo sambera na you mio kazi. allow your spirit Ozo pesa nzira bolimo na o. to connect with the spirit of God Connecté na bolimo na zambi. and take over, Po ako apumbwa. and you become like a generator, Pe okomi lokora groupe électrogénique. making unnecessary noise, Ozo sala makelelo yesengeli. or making makelele eza na system ezo produire nguya. Amen. Nana ko kiko interprete makelele ya group. Ezolo balingala. Ezolo ba français. Mais Chinois. makelele wana tuzomona nini? Énergie. Make a sound in prayer. Sala makelele na kati ya losambo. Make a sound in prayer. Sala makelele kati ya losambo. Okokiko deside lobi hai kokokokokoko mukata. Yesu moro tita da makato to. But as you do that, you are producing power. Mekanda inengo zo sala ngo wana ozobota énergie. You are producing power. Ozobota énergie. Anytime you produce power, Tango nyo sango zobota énergie. power gives light. Nguya pepe sa bomoi. Power gives light. Énergie pesa bomoi. Power gives light. Nguya epesa ka lumière. When light comes, Soki lumière ye, then you can see where you're going. wana desko komone siko zokende. Light is revelation. Lumière ezala ka révélation. You need light. Ozana posa lumière. Pray to receive light. Sambera posa lumière. Read the word to receive light. Tanga liloba na nzambe posa lumière. Pray to receive light. Sambera posa lumière. Read the word Tanga liloba nzambe to receive light. posa lumière. Who am I talking to? Nani nazolobera awa? Who am I talking to? Nani nazolobera awa? Loba fire. Yeah. Connection number one, prayer. Number two. Connexion liboso eza prière. Number two. How do you Yamibali. tonight I'm talking how kings connect. enseigner bino lolenge nini bankumu ba connectaka. How kings connect. Koma bankumu ba connectaka. The message is how kings connect. Message na bisa eza bankumu ba connectaka ndeni. So if you want to be a king Siko soki olingi okoma nkumu in life, na bomoi. king of money, Nkumu ya mbongo. king Nkumu. ayi na sakoli pona yo okokoma kumu ya mbongo. Bible ezoloba na oyo aza mayele te asambela po etazwa. Nzambe na ngai. A prayer woman or a prayer man Mutu mobali mwaso ya sambelaka. ends poverty. Asukisaka bobola. You end poverty. Okosukisa bobola. You want poverty to end? Olingi pauvreté esuka wana. Poverty out of your system. Obimisa benga na pauvreté na system na yo. Flash it out through with prayer. Bandako luka ndenge basambelaka. No, flash it out. Bimisa yango. Sokola yango ebima na prayer. Tindika yange bima na ndenge ya kobima na system na yo. It may not happen in one day, Ekosalema mukolo moko te. but persist. Mais persister. Persist. Molende. Persist. Molende. Eya Ane moko. will not end Ekokoma na suka te. before things turn around. Avant makambe changer. But the problem we have, Mais problème oto zanango. 3 jours osambeli 3 jours sambeli. e mwokimi. Obwakisi. Ba problème ezo 2 jours osambeli
si moi osate. obwakise Prayer sambela has to become an addiction. tala losambo ife koma lokola momesano na yo Nengo koki kolekisa journal liete. fufu Connect. connecté So Hezekiah, Ezekias he was a king, azalaki nkumu but he connected through prayer. mais a connecté ki nazala losambo Let us see 1 Kings chapter 3 verse 7. totala premier roi chapitre 3 Let us look at Solomon, how he connected. totali pe nkumu Salomo a connecté ki ndeni Vanda na se, vanda. Comment on a say? How did King Solomon connect? koma yango nkumu Salomo a connecté ki ndeni Hezekiah Ezekias connected with a prayer connecté na losambo and reminded God of their seed. a rappelé nzambe ba semence na ye A seed semence can never allow you to die. ekoki kopesa yo nzela te okufa When the witches look at your seed, soki bandoki batali semence na yo your seed speaks for you. semence na yo banda koloba na part na yo Yesterday I gave a seed of a hammer. lobi loleki napesaki semence na ngai ya hammer chip I gave it away. napesaki yango Now I'm on legs. sikoyo nazotambola makolo I am looking for those things I just presented there. nazoluka makambo bareketi oyo totie wana na etumbelo And the hammer is on the foundation. mpe hammer natie yango sikoyo na etumbelo I'm not asking naza kosenga te empty-handed. maboko pamba te I gave my hammer away napesaki mutuka na ngai chip hammer because of my prayer request. mpo na bareketi na ngai oyo natie This awa is for you and you. oyo eza mpo na ngai na yo But if your pastor is poor, parce que sikoyo paster na waza bobola even the members will be poor. na bandimi bokozala babola Because what I have parce que oyo toza is transmitted to you. yango nde topesaka bino Don't follow internet bullies. Internet bully. kolandaka bato oyo babeta makili ya pampama na internet te Pastors are rich. bapaseri bazala bantu bazwi Osomona wapi? Gouverneur ya Mubola. Yebsanga, osomona wapi? Omona wapi? Nani? Burgomestre. Gouverneur ya Mubola. mbula matadi ya mobola Omona wapi? President tambulaka makolo. Ngana za president ya Congo komisa ngana kufelaga batu, ngana tambulaka makolo. Bakoboma yo. Lelo soki ba nominer yo president. Na 1 minute vie change. Bakotia ba jeep na disponible na yo, salaire na yo, bilia na yo, bilamba ene leader. mokambi nyonso Ene leader mokambi nyonso has to be example. il faut azala ndakisi Evangeli na ye, elateli na ye, elobeli na ye. Prete bato oya zokamba, ba mon exemple. Mais soki lelo na telemi on a ba pantalon ko pasuka mama ata na sakoli ndenge nini. Mais azana nzambe pone ni pantalon na izako pasuka. Yanga mutuka me ndenge nini atambulaka makolo. ye moko Baba pieto pasteur ana mutuka te ata sambelo kozwa mutuka te. Jamais nakoki komema yo esika nga na kenda te. Il faut na kenda nena yebisa États-Unis balekaga awa na. Onguna mama azoluka pasteur aza même nanda ku place ala la gate pasteur pambola atia onction. Onction soki oyambi yango eloko liboso et fait changer. It changes the vessel. echangeaka nano bamisisa na yo It changes the vessel. echangeaka nano mbeki When it changes you, soki yo change then the outflow. sikoyo debordement na yo obie bandimi na yo bango mpe bachange Imaginez pasteur na saison oyo ndako na ye dindaki akote yo message ni. zambe Bandimi bozala makasi. pasteur Ata mawa bandako na biso edindi mais tokota ka bokonzi yalo lesika Zambe. bandako edinda gate. zambe Kanga munoko. Nzamba za mobola te. Na lola babalabala eza ya or. Minyololo ya baporte eza ya diamant. Pauvreté eza kindoki. Batata na biso basalela kindoki ndozo mona tuzobunda na kindoki wana pauvreté. Na sakoli pona yo kindoki wane bukana na se ya prière. Mutu moko kaka moko na Bible nzamba benga tikala mobola. Yebisanga kombo ya mutu moko na Bible alata molimu ya nzamba tikala mobola. Yesu azalaki mobola lokola yo.
Yo, bakatoliki bazwa Yesu. Omoni Yesu azalaki mobola. Mutu akufi bazwe elamba na ba komi kuwelela wana mobola. Yo longola liputa wana to welela. Oza mobola longola totala tika ngo ata na veni. Loboko kutango wana. Batu nyoso bazoleka. Nana bwaki liputa ya wapi? Bana posa na ngote. C'est que Jésus a Mais Yesu akufi balongola elamba na ye. griffe. Ba beti basangisi mbongo nana kozwa yango elamba. Ce que ça que lamba bonko cher. Oh Yesu azalaki mobola, Yesu azalaki na ndaku. Esika ba mema mutu wana balongoli batol, bakoti si mutu wana na kati ya salon na ye wana ezalaki ndaku na ye. Yesu avanda na les 12 alesa bango bazana basi de ba famille 12, mibali 12, yo engagé combien? Comme oza mobola lokola Yesu, yo engagé gata mutu moko. Yesu wana zoloba mobola. Yesu asali campagne ya 5000 biliers siri. Alobi bopesa bango bilia. Yesu to ba bola toza nelo côté Yesu alobi na lingi langage wana te. Biso toza ba riche. Soki biliers zate toza na onction oyo multiplier. Azuma pana ba mbisa beti yango tiko tak loba muntu nyosa lia mama yeto tondi nga na tondi to muso mususu ezobima na zolo nga na tondi alobi o etika libolo kota 12 bitunge tondi mobola yoko kolesa na fête 5000 personnes 5000 personnes yoko kolesa bango na fête. Jesus was rich. Jésus a qui bozui. But according to his power in heaven, Mais par rapport na papa na ina lola. and how he was on the earth, Atazala ki na mokili. heaven considered him poor. Lola ebanda ko considérer mobola. Lola bazomona ye ondre mobola par rapport ya richesse aza nango na lola. Awa na mokili bazomona mobola. Mais na nom ya mokili azalaki mobola te. Ngana za na entourage nanga auto pesa ga mwa muke na église. Mais moko mbonge zate ozo ka charge. Yo nano la tapunda mikolo wana. Akota na limousine. Bakomona gloire na yo. Na lobi bakomona kembo na yo. Na yambiango. Tana yo ya ko révéler na Kinshasa ekoki. Ekoki. Oko manifester na Kinshasa. Na lobi oko manifester. Na sakoli manifestation na yo. Na sakoli komona na yo. Na yabite soki osoyo kalingana na ngana lobi na sak. Loba na komona na. Don't believe in poverty. Kondimera pauvreté te. I hate poverty. Na yina pauvreté. I curse poverty. Na yina pauvreté. I pray against poverty. Na sambera contre pauvreté. Poverty is the enemy of the gospel. Pauvreté azalaka monguna numéro 1 ya évangile. Namoni mundele moko azote na France. Oh, au monde abapi rêver et bandana prospérité. A pesinga kanda. Rêver bandana prospérité te. Oh, et bandana na repentance na bitala mundele ndenge basala biso bazoba. Biso na Afrique ba te biso Yesu mubola. To sali ba église na Afrique, to kendaka kosenge pa na bango. Makambo nyonso bako imposer awa bakoloba ne baraka nde comme to pesa mbongo kotisa kipede na église pozwa ga mbongo na bango kotisa kipede. Mais lelo bakomi komona ke église na Afrique e komi kotelema indépendant lelo bakomi kosala bataka. Po balingi église ya Afrique e bana ko dépendre na mundele ndenge to dépendre ga politique na mundele. Pasteur po alia e faluka mundele. To na mindele. Che jour na koluka mundele na kukanga église. Mundele ko yawa te. Soki yo kotelema na vision oyo te na kangi yango. Na kei pe imso. Yo yebi mbonga mundele. Oyebi makambo basala ga papa na nga molimo. Mindele bano zomona. Nakuta papa na nga molimo azolela. Ba imposer doctrine abenga na milimo mabeli susu te komba pesa ga mbongo. Asambela pona batute. Toyebo ina kiti mindele ba yalo bi baraka sokozo yemba ko bina tendengo binaga ba sponsor ba ye. Apesa gabiso mbongo po église kenda liboso. Na lobi na tata molimu to kata makamba mindele. To loba na bandimi na biso batelem sa église oyo. Ba ko kokotisa kipede na minito oyo bazali ko imposer ye akotisa kipede. Auti ko benga ngalobi apesi deza. Aindima soka ndimite
bazokata relation. Siko bango bazotelema na ba réseaux sociaux ba passer ya Afrique ba komi ba imiyibi man bato bazosala campagne wana eza mindele balingi église ya Afrique ezongela kolelela bango catholique lele beba pona nani mundele. Mais ceux qui catholique et dépendaga kaka na finance ya bandimi elinga dépendre na mundele te. Disons de tout monde na kacha politique aweza nani sponsor akopesa yo mbonga sirisa imposer ba condition na yo. Nana mona go poster biso tozana mindele fire 3 fois. Soki mundela ye awa apesi semence apesa lokola yo ndenge pesaka. Soki aye na ba condition na ye azika na komba Jésus. Ba Afrique toza ba millionnaire. Ba Afrique tokosala makamba minene. Nzamba pambola mundele akopambola pe Afrique. Afrique azazo bate. Bayela biso Bible mais biso be tuzotanga ba principe wana. To salela yango tokokonza mindele. Tala ba papa. Lokola aedepo aboya mundele. Odepa uti ko salisa conference mundele moko tate ikuna. E uti ko sila dimanche passé. Bango na bango. Mwasi na ye, petit na ye, ne ba pasteur na ba te conférence. Combien ba tu balandi 10 millions mokili mobimba. Atonge église ya 50 000 membres. Mbongo ata $10 ya États-Unis zate. Papa lukila biso mindele. Na koya ko lukilo ba PD. Comme ça ba koma ko zo ba jeune bala la bango sim. Poto zo mbongo ba PD. Don't joke. A person will give you man and give you condition. Kusakana te mutu akupesa mbongo pala ndisi yangu na ba condition. He will give you man and give you condition. Apesi yo mbongo pala ndisi yangu na ba I condition. cannot take money of sin. Na kozwa mbongo masumu te. Tithe. Dim. Give your offering. Pesa dimu na pesa Give your ofrana. prophetic offering. Pesa ofrana We shall prophetic. build this ministry. Tokotonga lotomo oyo. We shall build this ministry. Tokotonga lotomo oyo. Tokotonga université na mbongo na biso. Amen. Tokotonga ba école na mbongo na biso. Tokofutela ba ofeni. Nani apeti ata maboko na mololo. Pesanga valse moko na Bible. Ezolo ba ke ba Afrique ba kolela mindele. Et mikole koya na Congo église ekobanda ko defa gouvernement Congo ekobanda ko defa gouvernement Tobanda ko Congo defisa bango mikolo wana ezoya betela ngo maboko okokufa te okomona mikolo wana ekokoma yoza milliardaire na kati ya musala. Poverty in the church is a white man's mentality. Tala bobola na kati na église za mentalite ya mondele. To enslave an African man. Po komisa mofi africain moumbu na ye. I see churches Na kanisa kama église under Americans ba oyo bazana ba américaine how they are suffering. eza na seba américaine ndenge zo souffrir. I told myself na yobaki na papa ya molimo oko continuer boiti mokolo ni. Pour ton église américaine, pour ta veste américaine, pour ta sapato américaine, pour ba américain ba kiti. Papa, nas omoninga na zalaga show. Jo mususu na zi micro. Alokotaka na se. Imagine na zo imba blokotaka na se. Ndengo yebeli baraka. Alokotaka na se. Po mundela za. Alomala liko. Wana okangeli molimo libanda te. Mais jour mususu na tala boy papa akota kite na lobi te. Alokotaka na se. Namona mindele bakoti. Namona bakoti. Papa molima ya kokota lobi mwana panzinga atala boya kuti mindele bazobina alobi babini siko bazobina banzembo Afrique babina kavoye bazotiola na lobi atabo tioli bobini ba Afrique balingi kobina to bina na bango basepela na nyatisi bango dance mais kobenga na demote ko sambela mutatonda molimo te ko pesa témoignage te wana makamba kala occultisme na église. Lelo bazo kosala campagne contre dim, contre semence pour basala église na Afrique et continuer ko dépendre na aide na bango. Ezambongo moko ezouta na ba maison na bango ya occultisme. Pour ceux qui disent maison côté église te na offrande zo côté église te. Église ekotambola ndenge nini? Soko koti na ba réseaux sociaux ba campagne komi makasi mais ba bazo ko financer ngo za Facebook. Mukolo Facebook wana za occultisme numéro 1.
pour combattre l'église, ils ont financé contre l'église. Let me tell you. If the principle is in the Bible, it works for a white man, it works for a black man. God is a God of black and white. God is a God of black and white. The blessing of the Lord falls on the white and also falls on the black. If you do the principle, enter the covenant and see. Start tithing and see. Start tithing. Ata milfra bandaka na milfra. Kota alliance one. Otala ndenge zamba shanja kabavia batu. Sala malobo nazo sala lukanza be na prier otala. Soki eza na mundele papa yoko bana okena na mindele ozo sunga bango. Na sepelaga na tato depo nga vraiment ngina yoka ka ba pasteur nyonso te na yoka ka ba toloko le dépôt. Au dépôt. Na yoka ka ba tu ndenge wana. Au dépôt jour mususu akei kotala église ya mundele akoti kuna. Batali mundele akoti na entourage ya bato ebele babeti ek chandi. Ba bola wana bayaka kosenga mbongo. Alabine leo na ko prouver bino que africain asa fungwama. Afrika mubolate. Ba sengi offrande oyo depa telemi na caisse ya mbongo. A telemi place batia caisse ya mabonza eza na lidusu. Akei kotia $1 million. Azo bimisa ba brick ya $10,000 azo kata ngo boy. Azo kitisa. Pastor za Nicolas azo tala kata. Caisse eza kofungwama. Diplomate na wana. Yamba matea. Bafrike to babolate. Wana zote ya bango. Na yeko senga yote. Wana zote ya bango pena. 1 million ezuye ko kitisa ngo na lidusu wana ezuye 30 minutes. Bato bele batelemi simozo. Baba auti wapi? Mutu ya mwindo zo sala nini? Balo bishop oyo depo. Bakoti na ba telefone internet di. Mutu munene. Aza munene. Afrique. Auti wapi? Afrique. $1 million. Hein? Papa. Ezake église ya mindele ya monene. Kilte sili alinga bima. Tala protocole. Protocole. Papa, pasteur alobi ko kendete. Alobi non, yebisa ye asala rendez-vous na oya prochainement. Yoka. Akoti pe mutu kakei. Pe mundele wana za riche. Mundela simbi na mutu. Azala ki obligé ko longwa na ndaku na ye. Akenda ko luka na hotel place alalaki. Asali nini afukami. Alobi na ye. Na koti na site internet na teli makambo salaka. Na lingi osambe la ponanga na zo grâce wana. Nine buki lolendo. Afrika uti na Afrika aye atie offrande ya $1 million na kati ya kitunga. Atei bango. Alobi na ye ko kanisa teke ba Afrika baza ba Afrika wana bobanaki ko somba. Lelo to côté alliance ya Bible. To koma ba milliardaire. Okokoma millionnaire. Mwana nanga na bambio malade ya millionnaire. Na bambio malade ya bozui. Na bambio malade ya bozui. Millionnaire kusotelo bana zui. Papa wana ngana landaga na kokiko sili sa journée soki na landi ete. On dit là bazote ayo baote ayo obimina kati ya Mateo zuli bomo zolo ba Seigneur Jésus. Jo mususu tozole kana chapelle na mwasi nanga tuninga me prophète Baraka tata oya sambela prière ni na lobinga pe nazo sambela ngo kalate mutazana Nigeria me aza kotia plein na Congo elilingi ndeza na Congo yazate plein na Congo elilingi zote yakuna azo déclarer na se ambula batu ba telemi na se ambula ba simbi ba enveloppe ba otale na écran à partir de Nigeria Canada bazolanda Dubaï bazolanda tous les states ya États-Unis tout azana ba église a somba mabele a tia ba église na mboka mundele sambonga américain. Don't joke with an African man. Kosakana na mutu muindu te. An African man when he rises mutu ya muindu soki atombwami you can't stop him. Okoyiko telemela ete. They poisoned your mentality. Poison is the mentality na biso. They poisoned your mentality. Ba pichaki poison na mentality na biso. To make you think that you're a poor man. Popa sana to kanisa ke toza babola. No.
te You are not poor. yo oza mobola I te refuse it. na boyango I refuse it. na boyango I refuse. na boyango I say I refuse. nalobi lisusu na boyi I say I refuse. nalobi na boyi I say I na refuse. boyango We are not poor. biso toza bato ya okelela te. The same Lord is the Lord of all creation. kaka nzambe oyo yo tosambela ne nzambe ya bikelamu nyonso. When you believe poverty as a mentality, soki ondimeli bobola lokola mentalité ekozala noko na yo. What do you pray against? Unamuki na tongo lobi no poverty. Stop. No, c'est fini. Stop, c'est fini. No, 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 no. In the name of Jesus, au nom de Jésus I can't struggle. nakoki kobundabunda te I na vie refuse to struggle. naboyi kobundabunda na How vie. can I work? Koma nakosala How can I work? Others are paid and I'm not paid. koma na otravaille na ofuta mateba mosusu baofuta Alliance bango. nyonso eza nsima eloko oyo. Fire. Fire. Oyebi bato babebisa Kongo baza babelge. Nana abebisa Mobutu ezalaki belge te. Fondation ya koboya kofuta bakongolais ute pa mundele te. Mamo nyonso Mobutu na kisi nyonso asala mundele nda apesa Mobutu. Paloka ba Afrika ya Congo. Congo plus riche mais bato bavandi kuna baza babola bazodinda na bandako. That is ending in prayer. wana eza That is ending in wait. That is ending in prayer. wana eza kosukisa losambo. Come on. That is ending in prayer. wana eza suka na kati ya losambo. Congo shall be rich. Oko profiter na diamant ya Congo. Oko profiter na manzete ya Congo. Oko profiter na ekwe na maboko na yo. Esika biloko wana elekaka nzamba pistone yo kuna. Esika mbongo na bosu ya Congo ezali nzamba tia bunzamba tia yo kuna. Beta maboko na Ebandaka bololo. dabord na kondima yango. No. Enough is enough. na yebi trop c'est trop. This is a time for you. oyo eza tango na yo. How will it happen? ekosalema ndenge nini? Just go on your knees. kendeka na mabolongo. Mboko ekangami na spirituellement. Ezosenga bato bayebi kokota alliance na makasi ya mabondeli. Pwete nzambe apistone bango sika mbongele kaka. Soki pe nzamba tiyo kuna kosala lokola mundele te. Konyokola baninga pete. Koiba pete. Soutenir baninga. Na sambeli pona yo. Nzamba pistone yo esika mbongele kaka. na yambiango. Pesa nga meni ya bebo poverty kenda libela. Poverty is worse than AIDS. Poverty is worse than AIDS. pauvreté eza mabe kole. Poverty is bad more than cancer. pauvreté eza na pasi koleka na cancer. Pray and flush it out of your system. Pray and flush it out of your sambela system. pepi misango na kati ya system nao. Sambela obi misango na system na yo. Soki na zui de personnes bandimi na kosala na system sala. Eloko ya liboso na bitumbele sika bakangi yo eloko ya liboso batakaka. Source ya finance. Ava batinda mbasu. Ava basa eloko sorcerie nyonso asalaka eza kokango maboko ozanga na eloko akolia. Kindoki ya liboso ko sini ya liboso ke mutaza na se ya bondoki eza pauvreté chronique. Eza na pauvreté, hein? Mutafutelaka na Gombe atongi nanu ndako te azana mwa mutuka moko wana za pauvre. Mais eza na pauvreté on a moni kuna kote ya Kingabwa esika ndako edindi maiti awa tole tikali awa bazui mabaya batie boye bakomi kolala na tol na toiture na bango. na toiture ya ndako. That's the poverty I'm talking about. wande bobola na That is zolobela. chronic, stinking, smelling poverty. wana eza pauvreté moko solo mabe, pauvreté chronique. A poverty Poverty. that you can't even afford 1000 francs. ke ozokoka pe kotia 1000 francs na poche na ote. That is automatically witchcraft. wana eza automatiquement kindoki. Boya yango. boya Loba na boy yango. Loba makasi na boy yango. Loba na boy yango. Eza na bato bazolo baba boy yango. Mama, soki mobala zolinga yo lingi ete. Allez, boni shelo bani. Tikanga. Aotika yo.
Hey. Ngana kamaka ndenge boboyaka. Ba mama mususu na kamaka. Boni chéri, tikanga. Ozoboya neti ozoni. Omuna zopusa. Boni chéri, tikanga. Okomuna sombe. Wana tikanga ezili koloba yaka. Na satana soko zo mais exemple attention. Omoni OK. Alingite. Bongo te hein? Loba na satana attention. Fongola miso mona attention. Fongola miso nengo fongola keloko lingite. Loba na pauvreté attention. Keba. Eza na matoi ya koyoba loba attention. Yo mulimu ya pauvreté. Sanza banda kunanga. Sanza misala nanga. Sanza mayele. Beta maboko na bololo. Soki bakangi yo maboko bakangi pe mayele. Mutaza, omona mutaza na église totale. Soko tuni boni, moyete. Boni, moyete. Boni, yoko ko tunanga boni dans le ba moyete. C'est qui? Moye zali. Mutaza na Yesu azana moye. Na lobi mutaza na Yesu azana moye. Mutaza na Yesu azana moye. Boaka fa 3 fois. Tangana sakola na siris. Alobi ni place wana. Totangi na 1er roi chapitre 3 verset 3 elobi boye. Salomon azalaki kolinga Yahweh. Salomon azalaki kolinga Yahweh. Abandaki kolanda mitindo ya tata na ye David. Azolanda mitindo. Azolanda nini? Mitindo. Tala mutavandi pembe na yo. Est-ce que ozolanda mitindo papa azopesa? Prophétie na yeza na mitindo nazopesa. Malobo nazoloba eza na vie. Azolanda mitindo. Asalaka kindumba te, amelaga masanga te, ayebi Yesu alandaga mitindo. Wana nde etamboli ya mukristo nyonso. Sa sanctification komona nzambe te. Landa mitindo. Avance. Nzoka nde akomaki kopesa Yawe mabonze ya banyama mpe kotumbela ye malasi na likolo ya bangomba. Tikana tangango bolimbisanga po lingala na ye eza lingala ba katolike. Ezo bimise lengite. Est-ce que ya français azali? Français azali? Azali pesa ye Aza kote nini? Aza kote nini? Ye azali. Aza kote nini? Telema mamami. Natanga na anglais total soki na français ekokani na simana to sambel. Now Solomon made a treaty, verset 3, verse 3. And Solomon loved the Lord, walking in the statutes of David, except that he sacrificed and burned incense at the high places. Verset 3 kaka. Aimez l'Éternel. Et suivez les coutumes de David. Aimer eza kolinga. Loba aimer. Nana lingi nzamba. Automatiquement. Déjà connecté. Connecté. Loba na connecté na amour. Sidi satoyoka. Salomon aimait l'Éternel et suivait les coutumes de David. Kota na 4, verset 4. Now the king went to Gibeon to sacrifice there, for that was the great high place. Solomon offered 1,000 burnt offering on that altar. Le roi se rendit à Gabaon. Le roi se rendit à Gabaon pour y sacrifier. Pour y sacrifier. Car c'était le principal des hauts lieux. Salomon offrit 1000 holocaustes. Salomon offrit 1000 holocaustes. Baméricain offrir. Baméricain offrir. Balébani offrir. Non. Bachinois bayek offrir. Nani? Mwana ndako. Mwana ya ndako. Mwana nzambe mbonga bandeleza na lobite ke soki ozwi nzela bapesi okoki kozwa te. Non, zwa na yo. Mais soko zozwa mbongo wana eza na ba condition. Salomon mwana ya ndako congolais. Azali congolais Solomon danzolo. Na ebite soka zawa. Azali. Po azali ki na mboka na ye. Ndenge yo poza na mboka na yo. Solomon kufi yo za Solomon ya lelo. Na ebite soki Solomon zawa. Ngayeyo. Solomon na ye lelo. Salomon mwana mboka
mwasi ya mboka offrir 1000 holocauste. Yoka. 1000 holocauste. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 500, 800, 700, 900, 1000. Journée. Kata. Siko yoka ba pegani. Ebele boy. Mutu moka yo koloba. Pona nini papa aseme jeep ya shell. Pona nini ozazoba. Taliete. Nini eza shell. Oyebi ke daddy nanga aza mukolo ngomba, aza mukolo na se. Yokanga. Soki ezali shell. Soki eza talo pona kokaba. Eza pe talo pona kozo. Soki eza talo pona kokaba. Eza pe talo pona kozo. Soki eza talo pona kokaba. Eza pe talo pona kozo. If you want God to bless you expensively, Soki olingi Nzambe afuta yo na ndenge ya talo munene. give him expensively. Yo pe pesa ye na ndenge ya talo munene. Mwana moko alobaki papa na koloba kombo na ete nalingi na sombele obakiti na oluki ngambo. Nono bizwa mwasi nanga ala kiso ba qualité ya ba vision ba kiti onga nalingi. Bokenda naye. Bakei na ye ba koti place wana. Mama pesi nga témoignage. Mwana wana linga ba akimate. Yo lingo pambula baraka oluki ngambo. Papa, olataka sapato nini? Yaka kasi. Yako tunanga. Bakomisa rayo. Na kolakisa ke nga na mentalité na niveau na yote. Mentalité de Jésus likolo. Eza makambo ya? Soko mesane na gambela, tombola, nini eza kayo ngate. Na lingi yango te. O papa olataka chemise nini yako tuna? Yaka. Na umema yo. Okoyeba ke oyebi Kongo te. Papa, olia Grand Hotel kutu te. Yo oyebi Grand Hotel. Grand Hotel bakotia biloka moins cher mais cher. Ezana ba maison ezana Grand Hotel te mais za ba maison ba maison. Au sombi chemise olati yango 10 eza ka chemise. Hein? Ozomo nango? Hein? Soko tali yango eza prix nini? Hein? Nous nazomi la kisate eza prix nini na kotala na yo. Wana na tiki yo moko kanisa. My friend, elateli na yezo changer. Kolia na yezo changer. Ba place wana okendaka kolia, okei kolia na mateto kanisa eza atalo. Yo po vandi na mateto zolia maolewa, okangi photo. Danger! Soni. Ozwi photo oza na matete, hein? Ba fongoli mwa restaurant moko na matete. Yeye botale. Adresse ni matete pembeni edingwe. Eza na ba place na koki komemo na kini. Na lakisi yo koyebi kini te. Nzamba likolo. Eza na ba place na koko mema yo. Okoti na poto lobi papa nga nazozela awa libanda yo kakota. Na Kongo awa. Papa yo kota nga nazozela awa, nazozela awa. Soka we bwaki kaka miso boy, ministre était la vandi kuna. Ministre était la vandi kuna. Kimbuta vandi kuna. Général la vandi kuna. Papa te, bakonzi baza awa bakokanga biso te. Koto vanda te na. Na. Poverty has a way of separating you. Pauvreté azana lolenge ya ko séparer yo. Kolakisa yo kokite ezana ba place okoko kota te, ezana ba place okoko vanda te. Yuma. Ba place wana basala ngo pona bantaba. Yo za mutu te. Soko kocho kuti général avandi benda kiti yo po vanda pembeni. Bonjour général. Na ndego na TV. Bonjour. Benda kito vanda wana. Tuna bango kokeza kombe otali boy. $10. Tika koganga. Non, mais là kaka. $10. Ko nazana combien na poche? $20. Kwa pona bika. Il faut qu'on a beta calcul ya $10 na koka moko awa. Omediango malende. Nali na mwa 200 so, mais ngape na vandi wana. Aux hôtels la général. Ah bon général, ça va? Ça va. Ah, mon gouvernement, ça va? Ah, et premier ministre, c'est bon.
Deux fois Vandiwana, bakomi ba camarade kasi. Coca. Kope funga mate salingi. Mais y'a ba place au kotaga, au kozo relation de gini. Jim na sala ka sport, soki kana koti kuna, ba ministre bazape ah bonjour bonjour. Ah prophète Baraka, bonjour bonjour. Ça va ça va. Ngape nazo kata mafuta. Aleki nga na mbongo me ngape naza wana onction. Na mubola te. Soka na surisi numéro bonjour bonjour na wetale na bureau. Yo kana se ba relation na mbongo nazo yango ndenge. Ba place to liaka ba place to vanda. Na uti ko sala anniversaire na ngai. Ya mukolo na botami na kati ya Kristo Yesu. Mais faut mon place. Soki na l'accès ba photo ko lobeza na Congo to sali yango na France, meza na Congo. Ezali kambote ko za na mbongo no. Soko ke kuna bako benga na yo, nde question. Bako benga na yo. Soko zui $10, soit $5 ko tikuna bako benga na yo. Lata veste no liputa no ya bien. Tambula okola mama mukonzi. Loba na ye kotala. Awa bosala ka nini? Lokola kwa mukonzi riche. Bosala ka OK, c'est bon. Okoti na kati. Atozo kama ko kama boite. Te. Kama na ndenge ya kipatro. Oh, OK, c'est bon. Muni ba patron ndenge ba kama. C'est bon. Na mona ka bango na ville. Ba uti kuna na bandundu me bazo kama. C'est bon. Oh, c'est si. Ezala ba escalier oyo mataga yango moko telemi oyebi yango. Hein? Omoni amuta uti bandu na yebite. C'est qui? C'est matin. C'est OK. Eza ba escalier tambula ga boy. Eza na ville mwenye ona no matango te. Umona ngoka na film. Ero zomo nazo matakuna seki mwa muke. Ba demo ya kiboka tie exile. Wana pena leki. Amati mususu jipa. Aleki aki. Bwaka fa 3 fois na sako. Papa bundisa pauvreté. Tikala ko zala mukila zala mutu nde loko na zoloba. Tikala ko tim kala sima zala liboso. Bana Nzambe bolongwa sima mukila batu. Yo zalaka sima matete. Eza na bato a Congo yebe za Kingabwa. Soki batunyo Kingabwa yebi avenue na quartier na avenue ya avenue Kingabwa. Yo povanda na Congo. Nde bato mona ga le 31. Hein? Le premier ba kai côté la ville. Bauti wapi? Na Kinshasa Kingabwa matete le 31 tokenda côté la ville. Ndako batongi yango mukoloni. Mama eloko wana ezo sopa ma eza ndenge esala ndenge mais avant dikana matete. Ina ne akoma na ville te. Ngana ba chauffeur nyoso na zwaka po ba rouler na Gombe ba yebi Gombe te. Otuni obotami awa wi wapi matete. Obi chauffeur obi na matete na kokoti sao edingwe avenue edingwe na me Gombe kuna basoda ba ukanganga leka boyo basoda baza kuna papa na lobi leka ba kolia yote petoleki etoleki mwa courage komi kokota pona ni nazana vie ya sima ava azana vie longwa na vie ya sima beta muninga loba longwa na vie ya sima lata courage ya papa na yo oza mokila te oza mutu Solomon beta maboke solo la soke zanga. Solomon sacrificed 1,000. Salomo a sacrifié 1000. When you are giving, soki oako pesa is based on love. Ezala basé na bolingo. You will flow in unlimited prosperity. Okoza na prospérité oyezanga ndelo pe eko debote. Never give under pressure. Kotikala kopesa kana se pression te. The giving of Solomon kopesa Salomo was founded on love.
ezalaki na bolingo kati nango ezalaki basé na fondation ya amour. Ya Amour bolingo. oyo azalaki yango na Nzambe. Bible lobi alali botu. Alalaki na mokili te. Alali likolo. Tika semence moko ko sala lelo. Elongolo na se ya mokili matisa likolo. amen Tozalaki na Dr Brian. Boyebi seli moko tozalaki wana. Nazwi enveloppe ya $1000 na PC. Nalobi na batu nyonso basalaki ba enveloppe nalobi kenda bolale lango. Asali 2 jours, il fallait bazongi sango ba dimanche. To pesa ki lokola mercredi. Abosani. Jeudi ale ko mais papa lobaki. Tozo ba enveloppe. To lali sango na se mitu. Azwi enveloppe alali si yango na se ha. Ere kaka zipongi abimi na nzota matina lo. Kuna Nzamba keiko pesa ministère oyo aza nango lelo, akeiko fungula makambo na ye oyo aza nango lelo, kuna kuta ba jeep asema po autaki ko pesa nga jeep ML abandi komona ngo na lola. Mais era komi akoti na lola, amoni na meza ya lola, mabonza nyosa pesa na église eza wana pesa koloba. Eza koloba, omoni na lola, nyoso semaka na église lobaka. eza viva Eza viva. E bandi koloba toyambiyo. Merci ndengo kabaki biso na église. Mutu ke funguli munoko ML bandi koloba na ye. Merci Brian. Oye awa pote osemaki nga awa. Ngande na sengi boya na yo awa. Mi enveloppe wana erozo yango ti yango na mutu. E matisio likolo. Biso ba semence na yo awa. To sengi Nzambe oya otala biso o comprendre eloko salaka. Docteur chaque mois akoki ko pesa dim ya $6,000. Sans obligation, sans matérialité. Na comment na zui à Lukinga. Hein, papa, yango. Sans matière, sans obligation. Mais na koloba na yo ke na ba pasta na minito na Congo baleki Dr Mbongo bazate. Boaka fa 3 fois. Asali vision à hôpital, comme moi na moko kabimi ngape docteur rien. Eza na différence ya muto azo sala alliance na Nzambe na oyo aza bilanda landa. Ato o saleli bilanda landa sans effet. Ya muto eza ya mutu. Lipamboli ya muto eza ya mutu. Eza ya yo. Yo kaka oyo ya kokaba. Omona soki bakobundisa bakoka. Mutu mususu akoya asalaga business lokola yo atie awa. Tika ye kobunda na yete. Ata clia yepa na yo alinko somba ya yote tinda kuna. Tika ya bunda yo kaka pesa dimu na yo. Pesa offrande na yo. Vanda kimia. Prière, dim, offrande. Prière, dim, offrande. Tala ye kaka bo. Totala lobina na kosa. Totala lobina na akozala. Likambo te bundi sangai ekoyeba na lobi. Nana zalaki na Nzambe na oya zalaki na Nzambe te. Boaka fa 3 fois. Ganga makasi na anglais I connect. Ganga makasi I connect. I connect. I connect. Lobana lingala na connecté. John, I hear a name in the spirit. nazoyoka kombo moko na kati ya molimo But this name is like John something. John kombo Kitas. ezoyoka na neti John John Kitas. This name, kombo oyo John Kitas. I don't know who that person is, John but I want to pray for you. mena ina sambela pona mutu wangu na ibi ete mena zoyoka John I keep hearing it in the spirit. nazo continue koyoka ngo na molimo Stand up. telema sokeza yo What is it? Come here quickly. eza nini pusa na mbangu wao Come here. pusa nawo What is the other second name? kombo na yo mususu nde nani John. Huh? John. Oui, nous sommes combo. Any John here? Who else? soki John mususu aza Now, this John I keep hearing in the spirit. siko John oyo nazo continue koyoka na molimo He had a wife. azalaka na mwasi It looks like they cut blood and like mixed blood. eza neti bamelana makila basangisa makila bamelana makila Huh? Right. This is what I see. oyo nde nazomona sikoyo I see nazomona you had a girl
ozalaki na mwana mwasi you loved her so much. olingaki sheri wana mingi. True or false? Eza ya solo? Ya solo. Looks like you are no longer together. Ezomona neti boza esika moko lisusu te. I can't hear you. Nayoka yote. Allo. Nazoka. Okay. Now, this is what I perceive in the spirit. Siko yoka o nazozwa na kati ya molimo. Under this spirit, this is what I see. Oyo nde nazomona. I see you cut blood, Nazomona bokata makila, you mix, bosangisi makila wana, and then you drank. bomelani makila. Huh? Ya solo papa. And then after a period of time, you separated. Siko sima tango moko boye ko se separe. Séparé papa. But this is what I see. Metala siko o I nazomona. see you somewhere in the village. Nazomona yo quelque part na mboka. I don't know whether Bandundu or where. Something like- Bate bandu. Is it Bandundu? Oui, na Kenge. Nakenge. Oui. Yes, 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 yes. Oh, thank you, Holy Spirit. Merci, Thank you, Holy Saint-Esprit. Spirit. Merci, Thank you. Saint-Esprit. Oh my goodness, because this man is a millionaire, Parce que elenge mbayo bozomona za millionnaire. and I'll prove this to you. Pe na ko prouver yange pa. Can I prove it? Na prouvango. Can I prove that he's a Na millionaire? prouver kaza millionnaire. Okay, this is what I see So in only my nazomona. prophetic television. Nazomona na television nga prophétique. I see that when you are in Kenge, Nazomona ke tango za na kenge. you had money, Ozala ina mbongo. and you began to enjoy the money. Pe okoma kinde kwa okoma kosala ambiance na mbongo wana. True or false? Eza ya solo bien lukuta. Oui, oui. Huh? Papa, ya solo. Huh? Ya solo papa. But then, Merci manango. this is what again I see. Tala nano nazomona lisusu. I see Nazomona this woman elenge mwasi oyo. made you do that Asalaki yo. because he wanted to go with your prosperity. Asalaki yo bomela na makila parce que alingi akende na prospérité nao. After mixing the blood, Sima hosangisa makila she left you. wana sima atiki yake hii. She's the one who left you. Yenda atika. Oui. She left with your chance. Tanga kenda ba chance nao. You dropped. Yo pe vi ekiti. Na kwei, oui. Then you came to Kinshasa. Siko oyena Kinshasa. But you are in Kinshasa. Me oza na kati ya Kinshasa. You are just a tail. Oza ana Kinshasa me oza lokola remolke. Mukila. You are a tail. Oza mokila. You have never been a head again. Otikala kokoma mutu tenengo zalaka. Oui. Ya And solo as papa. I was preaching, Siko tango na bandote ya. you are sitting there. You began asking, then what can I do? Ofandi kuna obandio mitu na ngai na sala boni. I have tried everything. Na meki nyoso. But what can I do? Me na sala boni. Were you saying that? Esko banda holo babongo? Oui, Huh? oui, oui, papa, ya solo. Have you ever told me about your Eske so situation? betelanga masolo na obongo? Huh? Te. Okay. Sawa. Bwaka fire trough. Now, Sikoyo. I'm going to kill that witch. Nazoke kobo basiko ndoki wana. Amen. I say I'm going to kill that witch. Nalobi nazoke kobo mandoki wana. Oui, papa. No, I don't believe you. Nazondima I yango say te. tonight, Nalobi sikoyo. mutu nyonso akangi yo na pauvreté. Ah! Na déclaré, Hey! na signé certificat ya liwana. Akufa. You are not poor. Yo oza mutu ya okelela te. You have a demon of poverty. Yo oza na esprit ya pauvreté. Zia. Eza. Let me show you how it looks. Tika siko nalakisa yo ndenge ezala. Kangamiso. Kanga misu na yo. Okay. Yo mama momema chance ya tata oyo. Na minute ndenge nazo baluka ye. Mote banda kolata ye. Na baluki, makambe baluka, makambe baluka, makambe baluka, makambe baluka. Banda kotika, na kotiswa na mabele, na kotiswa na mabele. Mwasi ya butu na kinga mai mingi na nga kotika ete na kwa isieni ngai na sambusi mwana mbalo na sambusi ye Okay, na mbongo na wapi? na sambusi ye na misele Na misele? oui na misele na Misele zani? oui na kangambo eza na province ya Bandundu Ya Bandundu. oui ya Bandundu Otiango na kacha nini? oui na kangambongo na kati ya taba mubali taba wana kufa kate Akufaga te. kufa kate Asa kote nini? na kangambongo na ye Ntaba wane kufa te. Esika batia ba chance na yo. Nasengi onction eza likolo na nge kenda boma. Nalingo
kopesa témoignage oyo ya ntaba mutu bakangi na kati ya ntaba ekufaka te yango oyo bokokanga mpe na foto ya ntaba ya kokufa yango oyo ntaba ekufaka te esali combien d'années ekufaka te eumeli makasi nakangi asungi biso makasi mwana mobali aza malamu me tokosala nde yo nano okangi ngai na fami kambo ngana kinde kumtatikela nga papa na biso akufa do akomisa nga mwasi na ya butu alinga nga makasi mwana mobali me siko na kosala ndeni contrat butu na china déjà na kosala ndeni opesa combien kuna na butu poto zwa mbalo do yeni nga tabwe na sisi mbonga yana bango mingi na sisi mbonga yana bango mingi abando kota na mezo yana bango ko zwa mbongo do sisi mbonga yana bango ndinga zana do na sisi ba chance na ye na ko ici yo mutoko ici yo mutoko ici a partir lelo kola musakoli nazoboma yo na chola isiko nde na zabu nazoboma yo lelo okufa pesa mai ya faya ozo kufa lelo na saka na gana bandoki te fongola mulangi oyo bwaka faya 3 fois okanisi to sala musala pamba na Congo soki bazoyina barako okanisi bazoyina nga pamba bayebi ke na tiaga bango malales bango pe bazo tianga malales nga pe nazo tia bango malales na kombo ya nzambe ya baraka mogisha esika ntaba wana ezali ndenge nazo sopela tata oyo mai mwasi mukolo ntaba na ntaba butu ya lelo minui eza musika na minute oyo rado ya nzambe kake ya nzambe ekite panza batu wana na tindikake tambula lokola ntaba yo ntaba manifeste lokola ntaba manifeste rado kake ya nzambe mpapezwa kake mwasazwa kake done. It is done. Esalemi. Bonjour. Bonjour, papa. Bonjour, Kani. Vertige. Et ça? Ici, là. Où tu es bani? N'habite pas comme tout le monde. Loba moi makas. Donc, na fimo au boto mais na une makila. Na niveau intérieur na misele. Donc, fimo to mene makila. Na zaki na ba faire machine, essence, consomme manu. Mais aboto mwana mwasi, mama na bango aye ba moko azui ake na ye. Tanga ke na tikalinga muteme simbite. Nazo kangi biloko nyonso ya ngai na ke kuna okende kuna tango na ke simbite na chiba febwe kamezo simbate ne seto songa bisika to utaki ya boyi ti na mwenga be bongo simba pete na ibwe na kishaza papa bongo nyona zaki na nyonso na kwei par terre tika le loko te a partir wana ubunde osalibwe ria eloko te donc ne vie kende lisuli bosote mouchoir oyo ezala mutoki nanga ezala tembo ya bakambe salemi lelo. Amen. Ezala na se ambetu na yo. Amen. Minu ya lelo okoyoka sango. Amen. Mwasi akufi na ntabe kufi. Amen. Eza na batu kwete deliverance na ye sale molongo na babola efo muta simbi nzungu wana kwa ukakufa. What is that?
oyo nini Poverty. eza pauvreté. Poverty is not the absence of cash. Pauvreté ezalaka absence ya mbongo te, It is the presence of demons eza présence ya besprit mabe in the life of a person. na bomo ya mutu moko. When demons leave, Soki ba demo bazofanda kati ya mutu, when the demons leave, soki ba demo ba libere mutu wana bakei, riches follow. mbala moko bomengo ekomi kolanda ye. Everywhere. Partout richesse ezali. Poverty is the presence of demons in the life of a person. Pauvreté eza présence ya ba demo na bomo ya mutu moko. Everywhere Bisika nyonso there is money. eza na mbongo. When demons leave, Soki ba demo ba libere yo, money comes. mbala moko mbonge bandio ya. I show you. Nala kisayo, Hold my hand. simba maboko nanga. Stand. Demon of poverty, Esprit ya pauvreté, come out. bima, Now. sikoyo, Out. bima, Out. bima, Out. bima, Poverty out. pauvreté bima, Out. bima, Out. bima. Oh, tala moto ezola tayi. Fire! You see? Money. This is poverty. Take him. Oyo nde pauvreté, bome mayiboy, Take him there. bome mayiboy. See, another one is here. Omona mususu Another yeyo, one is here. Another one is here. mususu yeyo, Another one is here. mususu pe yeyo. Here. See? That's poverty. Why do you run? Go. Come. Oh. Fire. Fire. Moto, Fire. moto, Fire. moto, Fire. moto. Come here. Bring them here. Yaka na bango liboso, yaka na That bango is what they liboso. call demons of poverty. Oyo nde babengi ba esprit ya pauvreté, Demons of poverty. ba esprit na kati ya pauvreté. When they leave. Soki ba libere, When they leave. soki ba libere, When they leave. soki ba libere, Sha! See, they are here. Holy Ghost fire. Fire! Maratatatata. When they leave, soki ba libere, I poverty. pauvreté nyonso koloniki. Fire! Moto, Catch fire. yamba moto, Catch fire. yamba moto, Catch fire. yamba moto, Catch fire. yamba moto. You see? This is what I mean. When that spirit is there, you can't get money. Soki esprit wana eza kati na wokozo wa mbongo te. It's fighting your poverty. It's fighting your riches. Ezo bundisa bomengo nao. How many want poverty to end tonight? Combien a besoin na posa pauvreté esuka na bomo inabino. Huh? This is what I see. Oyo nde nazomona. This is what I see. Nazomona boy. Poverty ends now. Pauvreté ezo suka kana minute oyo. I say poverty ends now. Nazolo bango lisusu pauvreté ezo suka kana minute oyo. As long as I carry the anointing, Kanenge nazomema onction oyo nazana. you are not permitted to die poor. Yo esengeli te okufa mobola. Under this anointing, Na sene pakwa oyo nazana ngo. you are not permitted to die poor. Yo opesa melinzela to okufa mobola. Under this grace, Na sena ngolu oyo. you can never die poor. Yo okufa mobola te. Under this grace, Na sena ngolu oyo. you cannot die sick. Yo okufa na maladi te. Receive your healing. Get up. You come. Yaka. You can never die like this. Yo oiko kufa na maladi oyo. Raise your hands Tombola maboko na yo likolo. and receive Pe yamba. and connect. Yamba pe connecté. In the name of Jesus, Au nom de Jésus. I command Mbasu. Na commandé mbasu. Fire! Moto. Fire! Moto. Fire! Moto. Go. Kende. It's done. Esalemi. Beta maboko na molola bien.